Ozo de John akota esani so banini bo bapesa nga nga na yamba. Maman ye vadi akoma oloba. Oh na opia micro te nga bi opia nga micro te nga na tina no. Est-ce que oleki longue jambe na osala émission? Soki yo osalaka émission bien, pourquoi babengaka yo te na mamba Fally? Nakotya Manike micro te. Manike ademaranga kaka na baplateau, donc ngai nao respecte bato batalaka biso, babone. Mais vadi akoloba na nga te, nga abokoli bana ya mibali oyo basala bien éduqué. Vadi banda ofinga mama na ye, nga mwana nga tikala ofinga nga jamais. Nalobi na ye, abanda ofinga mama na nga, mwana nga jamais. Oza na bapreuve? Nga mwana nga jamais afinga mama ya motu, même na guerre ndenge nayo na internet, mwana nga ofingo te, oyebi yango. Ndako nini navanda? Okoti okomi tulaki mbongo na tuta. Ndako nini okoti? Okoti okomi kelandela moko. Nakobimisa ntima bato bakufa, Manike. Yoka nde tokendaki te bolamu mpo ye atangi bolamu yango, nalakisi ye bolamu, ye kosalelanga bolamu wana te. Nde nayebeli ye akosalela yango te, parce que akokoka ba 1000 francs te. Bon, moto atieli yo cotisation ya mama na yo akufi, ofinga ye na tant que ken atiela ye te. Ken atiela? Atia te. Acalme Valdi te. Acalme nga, baleka kocalmer nga, acalme kanga de John. Tozali kaka na besoin tosa ye sikoyo. Ntango nalobi eza buzz, na osala buzz te. Nde ye atelemi, azwi delama mpo nga na ken totemai na nsima. Ntango naloba na osala buzz ya nini? Non, mais biso toyoki nde Valdi na kosilika binga na osala buzz te. Bango balinga basala te, kasi ntango nalobi nga nazali na nsima naosala buzz te, na humilie na même plateau. Loba ne vérité, nga humilia moto na bana moto, vérité. Biloko eza na kati ya nzoto okoka te, mais nasepeli ka obimisi nani oza, obimisi nga vrai vrai na yo. Sikoyo na traite nde na traite vrai vrai na nga. Soki olingi ozala l'aise, ke nasalaka émission na Bandal te. Soki nasala émission, mpasi nyonso nakokutano na obiso. Sengasenga te, mère nanga, pardon, mère na ngai ayaki osa bisengasenga te. Onasenga, nasenga toko nakufi, nasenga naki nakapisa kapanga naki senga mutu mbongo, bato asunga ngai. Obenganga te na sayo te na bondo eseo kotiaka drogue. Compétence na bino, bosala mosala mabe. Patron na bino aobenga bato baya kosala baanalyse mpo yo soi lizozoba, yo moto otanga na ifasike, oko kosala mosala te. Mais ka na plateau olobaki so yo so mwa moke amanke non respect, okipe te, yo okosan charge kaka na mikolo. Mais tomona okomona na so. Te, ye na otike te, ye na okende kaka mosika, na okende likolo. Mais pourquoi? Na okende likolo mpo nasalela bolamu ebele oyo na sacrifia. Même prince baya basenga mbongo, apesinga te, mai na pie banda oya filme na filme 3 ans yango na osala émission na Fally te. Abandi oloba nga bi yo motuna esala bien te, nga bi ozwa matanga aya mama ya bino, nga nabenga fani nanga, atindelanga mbongo na confinement. Mais abi opeseli oyo topesaka 4000 francs, tomonaki na badiscussion. Na confinement alobi teke apesa, abi apesa mbongo, aloba apesanga, ye azolobaki apesanga 4, nga bi oloba apesanga 4000 francs. Bamalewa nyonso tofandaka tant tozali na filme na filme, nga nasomba biloko olianga na kele pia ozala na mbongo. Nkubu yuyu papa forme Trésor Ngando papa yoyo. Le king. Nakutani na jeune homme oyo na Dublin, kote na ye lokola bato na époque ya Jésus Christ. Mambo de Dublin, Patrick Meka, ombre jaune. Le roi des blousons. Asekaka na ye kaka o azalaka epe timide. Marcel Socia. Kasi kolukela ye mindondo te kote ya forme. Mambo de Dublin. Cavalieri Jansi Mayasi, Forza Italie. Akobimisela yo bapake koleka kutu maître Chamo. Roger Weston. Bansele ebele bakomela soi mpo na bolingo mambo apesa na yo ti. Mélanie Lumumba, Mimi Raste Vainqueur. Mare Pichu asi akangaka dina moninga ya Brigite Opelela, mama na Sara. Oh, mambo. Archevêque, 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 aleka moto nyonso, archevêque, aleka moto nyonso, archevêque kolokoto. Yo bolingo ya motema bebe, yo motema ya mama nzala ngai Michael Okamba. Lokamba ye Mike Lokamba ye Lokamba ye Mike Lokamba ye Lokamba ye Mike Lokamba ye Lokamba ye Mike Lokamba omoni sikoyo l'artiste c'est l'improvisation na honoré yo na émission na yo. Africa Elengi TV, votre chaîne, l'incontournable, la star des chaînes. Africa, Africa Elengi TV, la magie de l'info. Voilà, salut fidèles internautes, bonjour, bonsoir, ça dépend de l'heure à laquelle vous allez nous capter. Euh, comprenez que ici c'est SP La Liona, euh, Espérance Okako, Je suis très heureuse de vous savoir très nombreux entre de suivre cette émission qui a comme objectif euh, de vous informer et de vous divertir euh, parfois, car nous sommes là pour promouvoir le Tielansa. Merci beaucoup au tendre peur pour le soufflet de vie. Merci à toi Mike Lokambala, avec mon papounet, pour l'opportunité. Merci à toi derrière la caméra, euh, Richard Tessa, la main d'or, image de sa microbe, ainsi que Aberlu Venga, mettez le papa de sa fille unique. Merci na les combattants de la Lyon, bato nyonso soutien la Lyon, bolinga esprit la Lyon na bino ngape linga bino makasi. En tout cas, ba soutien na bino physiquement, moralement, financièrement et kosalaka nga toujours bien nazalaka toujours bien. En tout cas, merci à la Queen Pulove, hein, sponsor makasi maman, ba parfum ekomaki na yangi yango kitoko na elengi donc na cirque Manick de John na contredire ngai te. Voilà, je suis avec, je suis comme ça avec Manick de John. Osalinga ba menace de mort. oyo oh, otrike manique eh, wena boye viezoro est ce que makambo manike na viezoro etalenga bango na bango bato le king donc bon sisa yango bango moko richard tesa fongola okotela biso. Bonjour Manike de John. Bonjour ma chérie. Ça va? Ça va bien par la grâce de Dieu. Euh, je dis merci à mon Dieu mm -hmm. pour la souffle de vie malgré ba jalousie eza makasi. Aujourd'hui on découvre que non, bato ebele to fréquenta balinga biso te. Ah bato ebele na fréquenta baza na jalouse na nga makasi compte tenu nga na mama naza mokolo bino boa bana mike bino nde bokopesa makambo mais contraire nga nde napia makambo okay. Mm, bon moi ça ne m'étonne pas nayebisa nzambe 2021 falakisa bato nyonso balingaka nga te en vrai ok donc ntango alakisi nga ndenge wana dans l'avenir ata nini eye na ofréquente yo te Ata eloko nini eye na ofréquente yo te donc kobanga no d'ailleurs soki omoni nango nga kaka donc garde coin na yo mais oyebaka ke no ngai naloba yango toujours ke no ngai nde naza na internet boye na ba musicien ba respectaka nga donc ezala partout na okuta so oza mokolo bon na otya ke no eya mokolo nayebi nde na ocorrige mais so oza mwana moke partout oyo na okuta yo Na bano Emilio na mitelemiso ntango na otelemiso bato nyonso bakozala ba batelema mare alobi. Merci Malik de John. Avant de dans Mambwana, euh, émission tout à na vie Zoro, il y a eu des gens qui ont dit qu'ils qui buzz, nazo ba menace de mort, surtout na ba fan na yo. Lelo on monte sur plateau moi qu'on a évité message de paix pour nazalaki menacé fort de John. Message de paix en tout cas. Message de paix euh, que je j'étais pour rien, ezalaki makambo na bino. Pour rien, ezalaki makambo na biso, voilà makambo mikolo bana mike bayalaka te. D'accord. Ezalaki pour rien. Donc euh, ezalaki makambo na biso, makambo na nga na vie Zoro. Yo mpo ozalaki surpris ya omona nga. Donc euh, tu n'as rien à voir dedans. Euh, ka français oyo ya mabe oyo babali lobi na ba français mabe d'accord nde na oloba lelo mm. n'avait rien à voir dedans mm. donc euh, message de paix eza kaka ke non botike tranquille aye mambo wana te donc euh, ye mpe azalaki surpris voilà. D'accord, français mabe. Avant de continuer, je salue Goretti Louvoizo Mami, Chimène Lopez, Chloé Kardashian de Bruxelles, ba mibale bazala te mwasi sans chirurgie. Donc ye mpe naza na nyonso ya vrai, aza na bassin ya vrai, aza na poitrine ya vrai. Donc euh, poitrine ya vrai neti ya ngai eh, voilà mama na mama na Jade donc Chimène Lopez Chloé Kardashian Falon Elonga balobi eh mwasi nzambe Falon Elonga donc wana erata te eh Goretti Louvoise lobi tobomani na kombo na yo donc eh, Alain Giga napesi bambote ebele euh, babi chez Djonga eh, babi kolia komela emporter abonnez-vous massivement sur Manick de John. Tokos officiel. Ba jaloux baza ebele mais tokoba tokoba longue jambe. Je salue en passant Crisco le voix dit ah mon moteur babi les garçons le fashion moi mobali ya misu ya chocolat Crisco le voix dans tojali boboya bondima tojali bino nde bokoka te. Voilà, merci beaucoup euh, Tojali, euh, clin d'œil spécial à Yagile Omelonga na kati ya Swad mon yaya chéri. Manick de John, qu'est-ce qui se passe? Problème nini lisusu yo na bandeko na yo parce que l'autre fois olekaki kaka awa na plateau ya biso à Africa Lengi euh, osalaki bongo na boss na boss ya Africa Lengi Mike Lokamba obeke yo plus jamais na fimbu na fimbu mais toye tomoni so Manick de John oke susu na fimbu na fimbu ebande non ndeni soki orelate biso pito donc eza kutu kutu nake na film na film te parce que nakoki koenvie film na film te parce que film na film baa na baisse ya makasi. Non, ne dis pas ça. Baa na baisse bazalaki na 18 000 abonnés bakomi na 9 000 abonnés. Moi je regarde le net. Okay. Film na film eza nango ya olala. Patron na bango nde botuna patron botuna patron na bango pourquoi ozolanda kaka Manike mpo na nga mpena je ma chaîne monétisée oyo eza tokos ben oui oyo eza tokos nga avanda na bandal nasala ba émission na bandal okay. Liboso ezalaki yo te tosala dédicace mm. aoleka wana oya na koma ofanda pa mati mm-hmm. Lobi nakuti bango pa mati kasongo banani fo toloba bien tomeka no ken nga naya pa mati te aye pa mati kosala nini nayemba moko na ah, nga naye nango olia mhm. yo oya ko pardon malemi naye et puis naye kolia te nayaki nde koyesa Adams Luzolo il fallait to tourner na ye lobi que je salue en passant mm. il fallait to tourner na ye lobi esalamaki te longue jambe abanda oyoka motu pasi ayebisi nga mare nayoka motu pasi mm. moyen naya eza te Crisco mpe akende makambo na matongi mm. Nayaki mpona yebisa Adams eh, que totourne lelo totourne lelo. Donc si on comprend bien, eh, nakuti ken yoka lisolo nakuti mm. Ken Piana na Adams Luzolo epa Matika Songo Matika Songo naki maman Ken ah, Adams tosala eloko yango te lokwa de John aye ye mpe mm. akota ntango nayoki Adams nayebi kaka keno eza chaîne ya Adams idée kutu te Adams eke kozala film na film ntango mpe baye o te toluka ye te caméra eza décharge idée kutu te kozala bango ozo comprendre nasisi kolia nalandi Adams place azalaki nalandi ba place bazalaki natie kiti pembeni ntango namoni vadi osala émission oh, na comprendre te ntango Adams alonga oh, nga naozela bango bakotisa nga mpo nga nakokota bote fasa nga na bandaki koleka bango bakotisa. D'accord Manike s'il vous plaît bozalaki émission bosali yango kaka wana na terrasse place bozalaki to bose déplaçaki bokesala place mosusu te tosali neti toba kaka 1 mètre na terrasse. Ah d'accord tokati ya na ngambu kaka mpo terrasse makelele bato nde baolia. Je salue Laetitia Kuya na tosaleli mpe ka bakiti ya matika so. À ma grande surprise ntango nafandi Adam sisikoyo na plateau na osignale ngaki eza émission na ye atuti nga na likolo. Adam atuti nga deuxième fois. Mama namonaka akenda te no de John yaka nani o de John tala kaka naye nasala eloko moko boye kaka mpo chaîne etalama tosala buzz. Mama na bibeza nini na fashe mbamo nga bibeza nini na bi Adams makambo nini oyo Adams abi nga nayebi na nga te nga bibezi ya nini avant bobanda émission wana émission ekomi na katikati mpo Adams abai na nga so ekomi na katikati nde na oya okota Adams alobi o emongo de John so mama Adams alobi o so de John akota esani so banini bo bapesa nga nga na yamba mama oyo evadi akoma oloba oyo na opia ye micro te nga bi opia nga micro te nga na na ntina no. Est-ce que oleki longue jambe na osala émission soki osalaka émission bien pourquoi babengaka yo te na mamba Fali banda oya film na film 3 ans yango na osala émission na Fali te abandi oloba nga bi yo mutunu esala bien te nga bi yo ozwa matanga aya mama ya bino nga nabenga fani nanga tindelanga mbongo na confinement. Mais abi opeseli oyo topesaka 4000 francs tomonaki na badiscussion na confinement alobi te apesa abina apesa mbongo aloba apesanga ye azolobaki apesanga 4 nga bi oloba apesanga 4000 francs bamalewa nyonso tofandaka tant tozali na film na film nga nasomba biloko olianga na kende piana bozala na mbongo. Mais pourquoi Manike bozosala discussion c'est Te yoka. famille Singebenda na tinga Te yoka yoka kobimisa ntima bato bakufa Manike yoka nde tokendaki te bolamu mpo ye atangi bolamu yango nalakisi ye bolamu ye akosalelanga bolamu wana te nde nayebeli ye akosalelanga te parce que akokoka ba 1000 francs te yaya na confinement oyebi na confinement nga akufela bato combien eh bon moto atieli yo cotisation ya mama na yo akufi ofinga ye na tant que ken atiela ye te. Ken Mpiana atyele Atya te. Non, Manike ne dit pas ça. Atya te, nalobi na émission, atya te, nalobaki yango mpe elobi Ken atyela yo mbongo te olela. Olanda mbongo wana ntina sayo, nga afanda na banda me nafanda na sayo epa bibiche mwasi ya Johnny. Naopesa mbote bibiche nani ndaya, mwasi ya Johnny Ndoyina, mwasi ya Johnny Malamba. Atya te. Ala kata siko ta siko trajet nga afanda na banda nalongwe banda naketi sayo. Molandi mbongo wana ntina sayo. Wana baoyo baso tokota 4 jours na ndako tolia tobima te. Première vague ya corona. Et puis à cette époque, à ce temps-là, nga na malade. Na malade, nga mona zoka virus. Corona ebetanga. Ah bon? Ben oui. Première vague nga nazwa yango, Goreti ayebi. Toboya biso bato première vague ya corona nga na bela, na bela 3 mois. On médecin le connaît. Nga na malade na nga, na ba fièvre na nga ya makasi ya ba 41, batindi mbongo, nakozwa ngo mpe na se soigner. Eh, Valdi, oloba keno yo a licencié, mwana na nga Jonathan a D6. Licencié oza na nini? Mais Manick de John, on dirait que ba discussion na yo nde mutu bande kokota mamba famille yango pe Valdi pe yaki kokota mamba bana et tout. Mais pourquoi botikaki yango kaka te ke Yo yebi discussion wana ebandi ndeni ebanda professionnel ya osala nanga buzz ya nini? Ebandi no ndeni. Donc bango le problème ezalaki bango basengaki buzz yo. Nga na boyi. Ah, Nga na ok. boyi. Tosala buzz na Valdi na succès nini na internet? Nga na makambo Valdi natike bango film na film film na film echite. Non mais le, ba, na ba commentaire tout le monde bato babi eh, Ken Piana so Manick azongi biso to se désabonner. Mais sikoyo Ken Piana, botuna Ken Piana. Ken Piana otala bato se désabonner te. Ken Piana otala site ekotisa ye rendement eza te. Nayesaki bino 3 mois ebele rendement eza te. Rendement chaîne na minute etala na minute eza Afrique ya TV mutu nyonso même bato ya poto bayebi yango. Eza na bato babenga Ken Ken otala Ken chaîne ekee na shit. Oyo elora chou. Auti osala émission bafingi ngai na fivette babeti combien de vues téléphone na ngai eza ya kokangama oyo babeti combien de vues Combien de vues? 3000 vues bon kuna na, na film na film so batangi komona nga te batie capture na nga te baotanga te naoloba yango clair Au problème loba na nga sikoyo na chaîne na ngai banda banda nazongi nazongeli chaîne na nga Ok. osoyoki nga natangi makambo ya film na film Non non to. osoyoki natangi makambo ya Ken Mpiana nazalaka na ye na dédicace nasi na bana aye na invité na chaîne na nga nasala yango te nasalaka ba émission ye avandi nasi na bana akota na émission na nga nasala yango te mokolo chaîne eza Ken Mpiana ntango patron na bino azobenga motu moko boye aloba mpo na chaîne na bino aya okota nga na oyoka soni na atake motu wana naloba seke nga aza incompétent. Mon patron me traite d'incompétent. La preuve en est que non, nga ntango nazali na film na film soki ba ba, ba grâce temo baye osala na osilikela ken ngabi oh oh bimisanga incompétente. Ozo comprendre? Voilà. Baza ba incompétent. Ya natunaki yo osatake na ngai. Après ça, après na, na pleine discussion tosala ken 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 abanda oloba nani. Adam Suso te ken ken amisa mbongo na poche tanga dollar apesi nga. Mbongo yango te kweyi ka wana. Ekweyi mbala liboso na lokoti ekweyi mbala mibale kuna mona ete ndenge ekweyi. Waka na ba discussion. Kaka na discussion wana po calmer nga. Parce qu'on appelle ça quoi 50 dollars. Po calmer nga. OK. Po calmer nga. A calmer Valdi te. Akalme nga baleka kokalme nga. Akalme kanga de John tozali kaka na besoin tosala ye sikoyo ntango nalobi eza buzz na osala buzz te nde ye atelemi azwi azwi delama mpo nga na ken totemai na nsima ntango naloba na osala buzz ya nini. Non mais biso toyoki nde Valdi na kosilika binga na osala buzz te. Bango balinga basala trop te. Kasi ntango nalobi nga nazali na nsima Parce que ahumilia nga na na même osala plateau. buzz te na humilie na même plateau naloba ne vérité nga humilia moto naloba na moto vérité. Mais toute vérité n'est pas sikoyo na bonne à maka dire. te de la vérité c'est bon à dire envers les enfants sikoyo na makambo oyo yo ovanda na bandal bana na nga bakoti ntango lobi bana na nga baobeta ye balobi nini te bino bajournaliste boluka nga nayesaki nakoloba na motu mati akoloba na nga na ofanda nie ke nakoloba na nga na ofanda nie adamisa akoloba na nga na ofanda nie parce bapapa leki ya bana mais vadi akoloba na nga te nga abokoli bana ya mibali oyo baza bien éduqué vadi banda ofinga mama na ye nga mwana nga tikala ofinga nga jamais. Non, Manick, Nalobi na ye abanda ofinga mama na nga mwana nga jamais. Oza na ba preuve. Nga mwana nga jamais afinga mama ya motu même na na guerre ndenge nayo na internet mwana nga ofingo te oyebi yango nga nasala guerre na Karine ya makasi. Prince aleka na émission abenga aloba ya Karine. Non, parce que peut-être mosusu prince aomona ke non, bango non, bakota te, bakotaka te. Bana na nga bakotaka makambo ya mikolo te. Wana eza éducation bazwa. Vadi amenasa prince likolo ya ba natindaka ye akende ozwa ba babenga yango nini, ah, comment on appelle ça, nini afali nini na ngai ezalaka pa ken. Abima na feti ne aloba nani ken akende nani, prince akende apesa Jonathan rapport. Jonathan alinga abeta ye na kalma ye, abitika. Lobi ntango toobomana, lobi ntango toobomana bana, ntango aoloba wana bana nyonso vadi amona ete na bana olanda ne maloba na na olanda ne maloba, azwaka liboko abetanga. Bagarçon nyonso batelemaki makambo babenga deya Jonathan. Awa eza ya obeba. Ntango balongwe kabo, Jonathan aye na groupe na ye, ye siko afanda na bandal. Ntango likambo ema babi yo te, Manike atindaki, Manike asalaki ngai na nyonso wana. Ntango ken atelemisi nga, abi to créer buzz, ngai na oloba nga be orendre nga incompétent. Qu'est-ce que moi j'avais à voir dedans? Nga na ye koya na ye kolia oyo te. Manike ezela okota Adam sabisa Manike ezela de John na ye mpe asa akota kaka mpo epesa makambo. Il était là, abandaki koyoka, azalaki mosika na nga te. Ye kasi sami kaka okoka humilie nga, nga na otika Vadi aloba na nga te, jamais, c'est ça. Mais quand na plateau olobaki so yo so mwa moke amanke non respect, okipe te, yo okos'en charge kaka na mikolo, mais tomona komona na so. Te, ye na otike te, ye na okende kaka mosika, na okende likolo. Mais pourquoi? Na okende likolo mpo nasalela ebolamu ebele oyo na sacrifia. Même prince baya basenga mbongo, apesinga te, maye na pied lobi na komeli lobi makambo wana epanda na ye. Bandani mobima, même Kapasha ayebi yango. Bandani bomaka ata moke mpo bato nyonso bazalaki wana, moto nyonso azwaki image. Ntango okoma ovadi bo bato batya commentaire, botuna Ken Piano obengai kasi Maniki pwani mpo nga naye kosala makambo so mpo Mati mpe alai te. So Mati azalaki alinga aloba bongo te, mpo Mati aloba biso tofandaka, tozala na Manike mikolo nyonso, asala baémission ni awa. Bino bolongo kuna place osala émission, bolandi ye place azalaka. Soki Adams abengaki nga te, na ngai nayeba te ke non, eza nayeba te. Tosala tele alokwa dejo na ye akota mpe po apesa makambo. Ntango ngai na ye, ngai no tosalaka mosala na Afrika Elengi TV, ntango naye nakotisa moto mosusu, oloba ni ah, mais omisanga incompétent boye, omisanga incompétente. Tosalaka mosala biso mibale, ndenge elongo obakisa moto mosusu, ozela micro te. Ntango ozela micro, seke seke olinga kobetanga 12, ngai natika Vadi abetanga 12. Ntango ye azoloba na otia ye micro te, ngai sina alobaki nono osala buzz te. Bon, voilà. Basala buzz na moto ayebana, moto ayebana te. Non, mais Valdi ayebani. Ayebani te, ayebani te. So ayebani, basala baanalyse. Totika ye monde alingaka. Mokili yango te, balingaki te nde balingaki na bato balingaki te. Aza aime te, aza aime te na bachroniqueuse na bachroniqueur. So ayeba ata aza aime te, balingaki te, amona te. So akena ken ken asola na bato ebele, ye azalaka toujours à part. Ngaku bafinganga, ngaku na ngaku toswana na bato. Pourquoi nazalaka aime? Nga naza aime na bachroniqueur na bachroniqueuse. Parce que Manike, yo moko non de oloba mpenza ozala cœur ouvert, ozala cœur ouvert. Yo moko mpenza na yo moko en soi, fimbo na fimbo ezomanke yo te? Non, non, nani songa fimbo na fimbo emanke nga? Merci, nazonga. Non, peut-être mosu omonaki yango ezalaki une façon pour toi ya ko Nasi nasala émission kuna na Neneya, asa benganga Neneya tellement benganga nga avec insistance. Namona soki tofai na dédicace, bato ebele, nakendaka na kota ebomba liboso. Asa benganga, ntango abenga bafani na nga, bakomeli nga, bakomeka susu te. Nga nayebaki kaka eza émission ya ya nayesi Adams Adam o, mais eza émission na yo te, abi te ya ngai te, mpo namonaki moto anosala émission ezalaki Adams. Ntango nga na ye Adams auti osala émission, aye afandi, nga na ye nalia. Mais émission fo ebanda, Manique de John, tomona motu. Nazalaki te. Asala nos Mais tosalaka émission, Vadi asalaka émission, asala émission na Tokost, ayambanga te. Ntango basala nyonso, nga azalaki te. Nga banda olia, ozoka te, nga azalaki te. Nga na ye oya, nga nayebi kaka kende bakosala émission, bakosala émission na Adams Luzolo. Nga na oya okota eza analyse mpo babanda bate tolobela wata biso tolobela bozokoma. Nga nayokai bongo. Ntango basala nyonso, nga azalaki te. Nga nayebi kaka keno azoseconde na chaîne Adam mpo moto akoyamba na chaîne Adam se aza te. Nde tosalaka kaka nakoya na Tokos na bi ah, nani aza te, longue jambe aza te, nani yamba ngai? Ozo comprendre, ezalaka bongo. Nga nayebi bongo. Epuis moto aloloba na émission bele mpe ezalaki kaka Adams mosusu. So otala émission wana. Et alors? Mais total mpe na kati ya émission nani Ken mpe nazo déplorer, azolobi ke yo bino boza bato bokumisa boa ba warrior, bino bosutena Fally Ipupa, me bakomo mono mikolo komo trop trop Watanabe, on dirait Oh, ebongo changer la position, puis bato na bacommentaire même bazoloba ke Ebongo Manike sikoyo. John Ebongo sikoyo. akende mpe héritier Ebongo atika longola fimbu na fimbu ayawa te. Ebongo sikoyo, soki naza warrior, nakofanda, nakosola na Adam Sozolo te, nakosola na Mike Lokamba te, ke nasaka émission ya te, ke nabenga Mike kosala émission na église. Non, mais wana ba confrère na yo. Mais sikoyo nakosolisa bango. Bon, sikoyo loba na nga. Yo pesa ta position moko. Soki naza warrior, est ce que ngai nasi nafingi héritier? Nani te na problème na héritier, na problème na héritier, makambo ya passeport, azongelisa passeport ya mwana nga, na problème na Gogan te. Na so na warrior, nakolobela mission mosusu te. Nga alobela bamission mosusu te, nalobela bina filet, bina filet ya warrior. Nake nasala na chaîne na ngai, na chaîne na ngai, à part bamission Fally, à part Junior, naza na bina filet na chaîne na nga. Est ce que bina filet ya warrior a musicien te? Nalobela bina filet awa te. Nalobela Fabre Maeso a warrior. Arrêtez de mélanger les choses. Non, non, so na na Fally, nazalaka na Fally, na mokika ya Fally, bato nyonso bayebi nga nazalaka na Fally, mais j'ai le droit de parler des autres aussi. Toza na besoin bato wana te. Nga nazalaka hypocrite te. Lelo bayebi bango bahypocrite, babloke bloke bango te. Hein? Nga Fally ayebi ke nomani kende eza wana. Nga nde naza boye, naza nakumisaka Fally. Koya so na ye pembeni na yo, koloba na nga te ke Manike, tika kokumisa Fally mpo na koboya. Nazalaka clair ke nga nakumisaka Fally volontairement. Donc malgré okumisa no Fally, mais musicien mosusu mpe so asali malamu. Naoloba réalité. Ayebi banzembo ya bien, naloba ngo te. Ayebi rumba mabe. Makasi, kitoko makasi. L'homme chanteur a chanté. Eh? Oyo nzembo oyo ya nini? Oyembeli mwasi atete. Eh, bolingo na ngai naloba te. Nayaka awa, naloba, nayeba banzembo na biso. Est ce que nani asasala émission ayebi nzembo moko afali ya tokos te? Eza te. Na filme, na filme bakomisa afali te. Nalonga na oleki bomona miso na nga bien, miso ya lion vraiment. Eh, nani yo moko miso lion lorane? Eh, nga asala horoscope na nga na lion. Nga nga na nyama kanda. Walokwa ngai. Eh, nga mpe na nyama kanda, nga mpe na nyama ya kanda. Nga na lion mpenza, vrai lion. Na klangam, nalesaka ba lion. Nazalaka na filme, na filme ayebi, nalesaka bango. Tokende, tokende frappe, bazwa mbongo te, ngam na ozwa. Non, Manik, mais ne dis pas ça parce que Ken Piana, ça a Ken Piana. Ken Piana, nazoba Ken Piana te, nazoba bata tokendaka mbata na filme, na filme. Tozalaka nga na Ken. Eh? Tozalaka nga na Ken. Ntango bapesa mo Ken, soki bapesi 500 dollars, Ken Piana bapesa na 250. Bah, je ne sais pas quand la salade n'a été de bokabo. Apesa Manike 250. Parce que so apesi Manik de John. Manike 250. Manike nde moto aobligeaka ye Ken topesa mpe bango. Bango bayebi ale de meseleje aza na bato bango nyonso baza na babiki. So tokei, tokenda mpa Koffi Olomide. Koffi Olomide apesa biso 100 dollars, Ken akabola 50 50. Ken a clair, Manike azwi ya ye, nga azwi yanga. Biso nde baleader. Siko biso nde faut tokanisela bango. Est ce que ye afandi na filme, na filme azwa salaire neti nga nazwa? Yebi niveau nini na salaire filme na filme? Nga akoma nga na filme, na filme Ken afutanga ti 400 dollars. So nasali mosala bien, baguerre, baattaque eyali, na attaque makasi, Ken apesanga 400. Kanga motema te, naoloba Ken Piana te. Ken mpe nasalaka mbongo na ye na bana na ye, akozela fin nima opesa yo. Mais ntango ake mbata na ye, yebake non, aokanisela yo, aopesa yo ebele mpe te. Mais ngai na motu oyo toke mpe ambata, tozwi 500 na bite, epesa yango ta, apesa ata 25 25 esali mpo ngai na banaliza na mambo. Ozo comprendre? Nga na kocréer, na okende na film, na film, film na film emanke nga na nini? Nga mona na chaîne na nga, nga mona ta na bana chaîne na nga il y a 2 semaines. Babi chaîne etalamaka te na mokie wana. Wana alobaka ngo na kati ya video wana. Aloba, alobi yango na kati ya video. En tout cas, funa ke nayoka ngo lisusu mpona ye naloba, mpona oloba boye te parce que Tokosa. Yebi chaîne bamonétise après 3 semaines, esalama te na bino nyonso. Ngo bamonétisanga après, Google amonétisanga 3 semaines na miso na bango. Hilaire aganga, mais bamonétise chaîne 3 semaines. Nayaki, nazalaki na ntango natiki chaîne 6 mois, babone nazalaki na 6000 abonné, balongwe 2000 abonné. Na minute oyo naa na 7000 abonné, 3 semaines. Sikoyo oloba chaîne nange etalamaka te. Est ce que ye asasala chaîne, akenda akanga nzora ndoki? Okende, ngai nake na fan na nga neti ngai. Nani akanga nzora ndoki? Susi na ye ezalaki keno Goreti Luvuezo akoma fan na ye. Yaya esimba te. Omoni Goreti wana ndenge osengaki mbongo. Omoni réponse apesaki yo na suka, aopesa kongo kaka. Goreti, Goreti c'est ma sœur. Soki atindela bino mbongo po eza nga nde na ba yaya eh, ça va. Goreti akasala eloko nyonso aobenga na nga de John nde Nicoliki na ngai. C'est ma grande sœur chérie. Omoni osengaki Goreti mbongo. Kanda na nyonso asengi fan na nga, fan na nga boyi na ye. Abiloko ozofinga manike, continue ofinga ye. Nga kosenga nga te. Oyo alobi na nga, valide aloba na nga mona leki oyo nasengi yago mbongo ya nga oh osengi mbongo ndeni. Naki na esi Jonathan, Jonathan be opesi te. Yo oza na bato bapesaka ba 2000 dollars, ba 3000 dollars, mais na kama ndenge olanda olanda 50 dollars. Oyo oyo ezalaki moke tina sayo. Mais oloba ozalaki na 1800 dollars. Nga na 1800 dollars na 50 dollars te. Ata na 700 na 50 te. Moto oyo olobi napesa mbongo, apesa mbongo trop. Obi ozala na numéro na ye, yo obenga Goreti te na vie na yo. Mais Goreti na émission oyoka nga okamwa. Yo benga Goreti te. Oyiba kuti numéro ya Goreti na téléphone na nga ya oyiba. Na yo kaka Goreti ke no benga ye. Nga abengi azwi numéro na nga wapi? Azwi numéro no wapi? Po yo moto nga mingam na pesi te avant na pesa numéro na otuna yo. Nde na tika ka téléphone. Po nga téléphone na nga ezala na schéma te. Mais ofingi moto wana keno mbongo atinda ya moke ozalaka na 1800 dollars senga matanga molongwa banda njili tisa yo na ya olandela 50 dollars nga manike na osala yango te. Jonathan pa osala yango te. Manike bato ebele bazo déplorer ba comportement ba manike pourquoi na ba discussion otya bana komba bana na kati oko épargne bana te komba bana oki te yo tangi otala non nayoki mais awa mais awa tozoloba komba bana te na kati faut épargne bana parce que bana tozoloba tozo relater histoire ndenge elekaki. OK. Ah tozo relater kaka histoire. D'accord. Tozoloba oyo elekaki kuna lobi. OK. Nazoloba ndenge histoire ezalaki. Mpo nga nalobaki na nga na ye eloko te. Nga afingaki ye te. D'accord. Nga banda oloba ndenge nga bina osala buzz na yo te naleki yo na mopepe. Buzz pourquoi? Nga alobaki te. Naye na posa nayoka ye. Nayeba nini azala na kati ya libumu mpo na nga. Nayokaki ye mpe. Nayokaki ye bien. So, en dehors de ça, bopesa na bino mbote. Oh, oyokaki, oyokamaka ba question otuna oyoka omonaki yango. Omatinaki opesa nga mbote pourquoi? Olingaka nga te. Otopesa na mbote, opesa nga mbote olingaka nga te. C'est dangereux. C'est dangereux. Omaka mna ba danger. Alingaka nga te na niveau wana bapesa nga bonjour. Sikoso ateli nga poison eyebana te baba bapesa na mbote akosala mabe te baolongole kutu. Baba ye te, ye akosala mabe te. Omona ba danger na loba. Otali pene mission wana bien, otali discussion na bino otuna yo opesa nga mbote pourquoi? Bon nalandaki yango. Opesa nga mbote pourquoi? Tout d'un coup comme ça motema mabe. Yo kanisi nde so nasala émission na nga kozonga film na film te na jura yango na ozonga ti. Ke nakosela nga makambo. Makambo oyo towelela oyo lelo bato bakoma kotatone na F victime. Vadi moto abanda yango ke nazalaka na Turquie. Nga naza na hôpital naye kozwa mbongo na nga na Crisco na maboko Crisco asimi nga naye kozwa mbongo na nga ya salaire po naza très malade. Vadi mère oyebi te basala émission pa Fally nga ah, il fallait babenga ta yo babengi yo te ndeni abi mère na comprendre te biso pa tobundelaka Fally. Ngai naye koloba ata na biki naye kosala émission nga ah, il fallait babenga ta Vadi ayoka il fallait babenga Manike. Vadi moto a créé eloko. Donc tovanda ba petit bana misala mabe mais Nzambe siko azobimisa bino. Merci Valdi, na comprendre nini ozala nango mpo na nga. Ti opesa nga mbote na sous-estima ko. Na olakisi nga mpena ke noza monguna na nga ya makasi. Et puis na bango na traite nde na traite banguna na nga. Voilà Manick et John, tokombo bon na suka émission na biso oyo parce que il y avait na ngaki na omoni lobi ta batie nini? Oh batie titre Manike a menacé Valdi na bakuluna. Ok Valdi nde a menacé nga na place nga na yaka. Ah, en tout cas, na tiré attention na titre était. Ezalaki bongo. Ezalaki bongo sikoyo soki na lobi po na relater mensonge. Banda ba bandi osala émission na mbula oyo émission etalami makasi ka yango wana. Ok. Na seki yo yaya okoka te. Oki panvita. Eh, mwana wa mwa mokie okomi te Valdi okoka te. Yo tanga ifasik nga tanga ifasik te. Mais nga beta un million de vues. Yo okoma te. Okoma te yaya. Biloko eza kata nzoto okoka te. Mais na sepeli ka obimisi nani oza, obimisi nga vrai vrai na yo. Sikoyo na traite nde na traite vrai vrai na nga. Soki olingi oza à l'aise, ke na saka émission na bandal te. Soki nasala émission mpasi nyonso nakokutana no na obimiso na dédicace na obimiso epa mati na oteyiso donc na baplace nyonso eza bandal na olakisi okende nga mpe nalaka na bomoko banda epuis so otieki teti ocomprendre te nalobi na ye aosala émission na bandal te aosala émission na bandal te nga na journaliste oh, biso toa bakolo bandal bapeti bapeti déjà ultimatum ese ekweyaki ke non aosala émission na bandal te mpo ndako na ye eza place afandaka bakolo lopango na ye balobaki lobi ntango nayaki na basoda mbata yo mokolo osakana te ozaka likambo moke soda 2021 na ntango wana soda mpo nga mpe bakangisaka nga donc aseke yo mpe 2021 kobungela bato te mpo mpe bakokangisa nabaki na kobungela motu te ok na ozala correct na bato elobi nango chimel lopez abi de john tika na oye donc oyeba te nani aa nani lisusu tika ye so na tie na se goreti alobi tika longola mambo basoda chimene alobi kapasha alobi nalongoli basoda ezaya te tika tika en tout cas nga mpe na kopesa conseil tika man c'est la famille po lobi to lobo kuna manike de john mpo kokokanga mokanda molai te nasolisa ye te na banda kopesa mbote alingaka nga te natali temps ebele nafanda na vadi ntango mosusu biloko olia tolia biso mbala sopela yango soyi oyebele nakanisi te nasolise te nasolise te nalinga nasolise alatingaki alingaka nga te alingaka nga te nga ken na turquie nga nao se sacrifie napesa mongo ya transport ke osala baémission vadi alatingaki alingaka nga te c'est dangereux nakofe nalimbisa lora chou mpo lora chou akangisa nga enemi ya solo alakisa nga mpe ake nalingi na nga te mais yo opesa nga mbote mais tomona ko Karine Mokonzi oloba nini kakenda na photo mwana oti na ba nga alobisa Karine nganga mais tomoni makambo ntango eye okotelaki oh nalobi makambo eza makambo ya liwa esenga kolobisa Karine ok nga kososa Karine na ndeni mais malgré mambo eleka mais tomona koloba bien olobi olobelaki yo parce que likambo ya liwa toa na kati ya bachroniqueur na série wana makambo ezala ebele ntango après combien plus forte Nalobi na yo ndako nini navanda okoti okomi tina kimbangu na tuta na nini ndako nini okoti okoti okomi kelandela moko baloba te mbongo nini otyela ngai mbongo otinda tinda ngai otyela mbongo oketya drogue te otyela ngai zolo combien faka nakabela bambongo na ngai ozwi moto so mpe bandaka boye nafutela yo ondimaka mpeko ondimaka mpeko oteka parfait viviane oteka parfait viviane westwood liboso bamuna oyebi te ozanga 5000 okelaa poza mare abi mare te bato yanga bayina ngai otongani na kopo otongani na kopo natonga nini nanango deja nanango deja kasaokosa malole nanango deja natonga te naa nango yo moninga na flataka bato so nakufa nde toflate moto apesaka ngo nga napesa mbongo na confinement na confinement yangai fa nanga napesa yo mbongo so napesa yo te loba napesa yo te mbongo na yo te babengi nga telefone oza mbongo mbongo na yo fan na yo fan na yo fan na yo yo osisaka mokoni yo otielaka mbongo mokoni yo opesaka nga naza mobali nga naomikitisa bongo ngai mpe na mwasi te nabokola mibali nabokola mibali namikitaka te oya mpo na nga kosenga nga mille francs okosenga mille francs te nga napesa nga na biso kaka na yo osisanga na nini na mama ebele bakangi yo na kasho na drogue te na tini nga na kobimisa yo bakangi so kristo okosana yango nakomi na bandalo oyebi yango te nakomi na bandalo oyebi yango te bakanga mpo na putu ekita ekita milolo mami oloba na nga lokuta Mama na kufa te otya drogue te. Mama na kufa te bisenga bisenga senga te. Nga na senga go. Euh, o mère na nga ti zela pardon. Mère na nga ya ya ti osa bisenga senga te. Mais siko senga ni. Eh, na to vérité. O senga mbongo matanga. Ona senga na senga na kufi na senga. Na kina kapita kapanga nga na kisenga mutu mbongo. Oh, bato asunga ngai, eh normal na Olanda mbongo ti na sayo. Oh, obenga nga te na sayo te. Olanda Oh, na bondo esio kotaka drogue. Kasi ba bon moment. Ye asali yango te, amanke nga respect. Oza maman. Na bolamu ma mwana na nga nano amanka nga respect te. Na olimbisi te. Je suis désolé. Njora kutu. Njora asala nga bolamu koleka Vadi. Eh, Njora asala nga bolamu koleka Vadi. Eh. Aya kozwa mbongo na sayo epai ya Bibisha Johnny. Mais alobi ke non, ye aya kozwa mbongo. Azwa kutu mbongo wana sayo na balabala mpo na bima pa bibiche na ye. Abi aya kozwa yango na place place damela ya drogue. Fa prouver yango. Alobi bakanga ngai ye na Crisco baya kobimisa ngai makambo ya drogue. Crisco nanu aotanga nkombo ya Crisco. Ngai na na mwana ya molai ya ya donc ya molai ya intelligent bakanga ko makala mwana nga moto akota parquet. Na âge ya 17 ans, Jonathan asalelanga intervention na parquet. Wana kuta ata tata boye te. Bakangi ngai, soit disant bakangi ngai maman, donc naobenga Crisco, naobenga ye, nayebi place bakangelanga te. Na olobi kaka po bato bayoka ke ngai, omoni alakisi nga mpenza ke non, abimiseli nga oyo balobaka moi na ye, moi. Oyo balobaka brise le moi de moi. Valdi aoya mère na lelo te na palais. Allo ya gondeni ko ah, ya gondeni naza bona mpiaka na mpiaka makasi ya ko tanga eh, ça va na okende kasi koti kotiela mo ya ko pardon na na valdi tiela ye mpe moke ko elesi ndako na yo mais ye nano asalelanga yango te prêtre naye apesanga ata 10 franc te nalia mbongo ye te nalia mbongo na ye te aya batia sponsor officiel malobi ke non ngai napesa ye mbongo ya matanga place bamelaka drogue. On dirait déranger ouais mannequin. Te ngai dérangeaka nga te. Ah, Ezaka po oyebo melaka na yo. Ezaka makambo njoka afinga nga. Eh. Yango moni sikoyo nayesaka njoka nga bomoni makambo finga nga. Yaya, soki na nomela drogue bazalaka na video. Eh, mais bazalaka na video. Mais bazalaka na photo. Na modèle nasalaka mopepe. Yango bato balobaki no amela te mpo ozala na video te, ozala na photo te. Wana défi opesi bango baya bafilme to bakanga photo. Yaya eza te, na tia défi wana modèle nyonso eza te. Na fréquentaka motu nyonso. Na fréquentaka motu nyonso. So omoni nga neti naosolola na motu aza vendeur. Eza bato na fréquentaka. Na oboyo fréquenter bango te. Nga finga nga nde. Na oboninga banda ofinga na melaka to banda lelo ti mkoye soria. E déranger nga te. Eza kaka na fréquenta motu moko aleka na nzela wana, na landa ye na nzela wana. Na bango eza passé. Eswaka nga te. Eloko eswi nga awangani bolamu. Abi mbongo bapesa ezalaki moke. Omoni eloko eswi nga na makambo nyonso. Abi oyebi eswi nga pourquoi? Natala sikoyo tokota 4 jours na ndako, Goreti atindeli nga mbongo te. Atindeli nga mbongo napesa Valdi. Mais lelo Valdi awangani nga apesaki mbongo moke, batindela ye $1800, malanda $50 na sayo. Et après alobi mbongo yango napesaki ye place bamelaka drogue. Yo sikoyo ozoloba awa balimbisa ye. En tout cas, Manick de John. Jour napesa ye mbongo, omoni nga nasala makambo nyonso na témoin. Jour napesa ye mbongo nazala na témoin. Yango nabaki na osala micro balade. Témoin wana o expliquer ndenge asenga merci. Tomatanga na ye, tobandi kosolola ti na tuni mama na botama 1974 ti na ndenge abimi, nabimisa ye ti na sayo nga na ke 24. Padi awangani bolamu. Ye bakanga ngai, bakanga na Crisco. Po Crisco amemela nga drogue, bakanga Crisco wapi? Crisco amemela nga drogue wapi? Ezoyebana te. Crisco abi mère, tala makambo na bino ki okotisa nkombo na nga. Mwana ya bato. Nga bakanga nga 2 fois, bakanga mamba musheni, bayokanga mamba check check na komi. Bayokanga 2 fois awa na gémi. Mambo ya internet moko na makambo ya coup et blessé volontaire moko bitu moko nga mabunda te aka ba petit na nga ya vitesse tovandaki ba Oyo ndjora uta obimisa. Donc osali donc abimi donc alakisi nga mpe keno na yina yo mapesa nga mbote toki topesa na mbote kala te ndeni mare ndeni nga bibien boni ke naza wana ye nga naleki na nga. En tout cas, makambo vraiment. Ah, omoni keno 2021 bato balingaka ngai te baobima en face omoni alors na 2021 so olakisi nga kolingaka nga te na olingo oso te vie mobimba donc nde nalingaka Karine te na olingo mpe te donc bakomi deux personnes vadi na njora. Donc yo mpe na njora ti sikoyo bobongisi kaka te? Nabongisa na ye te, nalobaki yo na osala yango te, naosala. Le père de tes enfants. Na osala yango te. Papa bana na yo. Sikoyo sola boni boni njora nzeta mobesu kutu ebongo ye nzeta okauka nazwaka tige moko alimete na bwaki etumbami. Voilà. Incompétence na bino, bosala mosala mabe. Patron na bino aobenga bato baya kosala baanalyse mpo yo soi disant ozoba yo moto otanga na ifasika okoka kosala mosala te, incompétent. Patron na bino ati kobenga bato sala mosala. Nga aza na film na film na travailla nga moko, nga moko, nga moko nasala baémission ya nga moko, bayambaka nga ka nga nakotisa mbongo. Banda nini nini mbulu ebandi, banda mbulu ebandi, émission nini basala etalama eza te. Nasala na Pegi Titan etalama makasi. Oyoka bien, Pegi Titan. Na bapage. Pegi Titan, Pegi Titan. Mais ça kana. Ah, ici on parle de Vadi asala émission ndenge asalaka ekoti ti na page ye mwana efasik ngai illettré. En tout cas, bango eza mpasi mpona badigérer yango. Bato nyonso C'est nyonso c'est de la jalousie. Bato balobaki ezalaki babuzz, voilà. Toyambi Manique de John, baréalité ya makambo. Eza buzz te, eza buzz te. Amanke nga respect directement, eya buzz te. Mpo patron na ye ayebiki aza incompétent, azobenga bato baya opesa makambo mpo chaîne eza na makambo te. Moto aosala bamission etalama kuna eyaka mwana orit yakenda koluka bamusicien. Yo ozoloba ke non, oza aimé na internet. Nga kutu bayebi ke non, Maniki adémarra bato, mais soki toki pa musicien baba yo tikala libanda, Maniki akota. Manique de John, obelo mo boye que non, malgré oza warrior, malgré soutenir Fally Ipupa, mais ezo ko empêcher yo te na chaîne na olobela mambo ba musicien nyonso, olobela moto asali mala. Lobi mpe tomona kolobela malamu mpe le padre. Ono oloba te poani. Ok. Non, oloba te poani, un musicien congolais, un musicien congolais. Lelo soki Ferre akufeli, Fally aotinda ye bacondoléance te? Aotinda, aotinda lokuta, aotinda. Voilà, clin d'œil spécial à toi, Lasconi Mbunzalei du Padre, Papi Sapo, chef de ville, Audrey Minator, ainsi que à, le nom m'a échappé. Voilà, la Queen Pilot, sponsor à Makassi, Maïlé Dibos, et Guillaume Elonga, na kati ya Suède, Nixon Boutique, mon habilleur, Nixon Boutique, mon vieux. Eh, Casse d'or, Casse d'or. T'as voulu relater l'histoire. Merci, merci. En tout cas, Casse d'or. Ah non, les la boutique vieux quand tout sur là qui. Casse d'or na Bandal, bah vieux pas Casse d'or na Bandal, il mon boutique comme les Casse d'or, eh bah le mobile na ye, bah le les designers. Hein, en tout cas, na Bandal les na boutique Casse d'or côté ya commune kaka. Ha, boutique wana nyonso oyo eza na mikolo na poto, elamba, chaussure, parfum, Case d'or, sac eza original. Na okepa na boutique mosusu otali omoni ke non, Case d'or vraiment c'est de l'original. Donc Case d'or na Bandal côté ya commune, okoti kaka côté salle banda olela bibembe kala mpo basala ekangama nango, ebembe ekóma nango kaka olelama na morgue. Donc Case d'or eza pembeni wana. En tout cas, Case d'or fantastique, okoti osepeli. Aristote Madiadi ya Libo, garçon de Bruxelles. Bino mo bomoni ndenge eleki, batie titre na bango, mais toyeka korelate vérité, eza buzz te. Mwana wana amanke nga respect directement. Merci beaucoup. Voilà, Abel Mandiangou, je te salue. Bafan sur la Lyon, les combattants de la Lyon, en tout cas. Je vous remercie na ba nyonso bozosalela ngai na bakoli na baconseil. En tout cas, la Lion na bino vraiment porté bino à cœur. Bocontinue toujours kosoutenir ngai kaka ndenge bosalaka, bosabonner massivement. 60K, c'est pas de l'eau à boire. En tout cas, merci, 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 merci na bino nyonso baabonné ya Africa Elengi TV. Merci à mon boss Mike Lokamba, l'archevêque, pour l'opportunité. Merci aussi à toi, Manique de John, hein, d'être passé. D'ici là, portez-vous bien et bon suite de programme sur Africa Elengi TV. Bye bye. Yo motema ya mabanza na ngai, Michael Okamba, Lokamba, Michael Okamba, Lokamba, Michael Okamba, Lokamba, Michael Okamba, Lokamba, Michael Okamba. Omoni sikoyo, l'artiste, c'est l'improvisation. Na honoré yo na émission na yo. Africa Elengi TV, votre chaîne, l'incontournable, la star des chaînes. Africa, Africa Elengi TV, la magie de l'info.